Bo kanisa bayangeli na bino bayebalakisaki bino liloba ya Nzambe. Bo kanisa bizaleli na bango pe boni basukisi mosala na bango. Bongo bo mekakandakisa ya buyambi na bango. Ba ebele yo mokapu 13 nzela ya sambo. Tata Fwasi Lucien na kombo ya lipombo Mr. Fwasi azalaki mwana ya tata Ndomadodo Kita pe na mama Lonzwangi Mianza. Ye azalaki moko kati na bazwi nzembo ya kafu okati ya lingomba ya tata Simon Kimbangu. Papa Fwasi Lucien abotamaka omokolo ya le 10 novembre 1920 omboka Zonzo Ntampa, secteur ya Ngombe Matadi, territoire ya Mbanza Ngungu na province ya Congo Central. Selon maloba na ye moko apesaki biso tosalaki interview na tata Mfoko azalaki neve na ye, maloba na ye ete ata na vandi ata na lali ata naza kolia ata nzembo eza kokita kaka lokola mbula. E bandeli ya mosala ya kozwa nzembo epa ya papa Fwasi ezalaka na mobu ya 1926. O tango wana ye azalaka nano na mibu motoba to 6 ans. Kasi lokola amizolaki nano batismo te, lingomba ya misioni epesaka ye nzela te ete nzembo na ye eyembama. Omokolo ya le 20 juillet 1935, tata Fwasi akozwa batisimo na mission Baptiste Biems Ngombe Lutete pe akomaka mondimi ya lingomba ya misioni Biems. Na botalaka kilo pe bozindo ya banzembo tata Fwasi azalaka kozwa mindele ya bamissionnaire esika ezalaki ye kobondela balingaka nzembo na ye soko mokete. Pona bakonzi ya lingomba na ye, bango bamonaki ete nzembo ya tata Fwasi ekokani na ba nzembo ya tata Kimbangu. Yango ekosala ete boyokani kati na ye na bakambi ya lingomba na ye bozalaka penza malamu te. Kutu na ntina ya nzembo moko azwaka oyo ekobengamaka ete Lomboloka Ntiyange Kama. Bakonzi ya lingomba ya misioni batiaka ye libanda ya lingomba. Mono ya kanza Lomboloka Ntiyange Kame Kinga Kulukulwa Mvindu Kwani. Ngai nakanisaki ete nzete ya Lomboloka ekosunga ngai, nzoka nde ekobakisela ngai bosoto. Ngai nazalaka mwana malamu, Satana akosaki ngai. Ngai nazalaka motei malamu, Satana akosaki ngai. Ngai nazalaki selo ya malamu, Satana akosaki ngai. Ngai nakanisaki ete nzete ya Lomboloka ekosunga ngai, nzoka nde ekobakisela ngai bosoto. Ngai nakanisaki ete nzete ya Lomboloka
ekosunga ngai, nzoka nde ekobakisela ngai bosoto. Lomboloko ntiangie kama nkinga nkudukulu amvindu kwani. Comment est-ce qu'on peut comprendre ça? Mon isa langage moko ndenge la kabanzembo cause la langage moko prophétique, c'est pas aussi langage symbolique. C'est-à-dire ozo na se wana ozo ko bomba makambo. Ozo mona mono ya banza lombolo kanti wange kame kinga kudukulu amvindu kwani. Lombolo ka ezali nzete. C'est un arbrisseau ezalaka na zamba. Eza mwindu penza. Alors soki osimbi yango to geyi osapouye na nzete wana, il faut kende na ye, c'est-à-dire lamba fo ebeba. Alors le fait aloba ke ngana kanisaki lomboloka nzete ona koyi ko mapouye nzoka na ke ko bakisa bosoto. Mais c'est quoi lomboloka ezali nini? Tozali na kati ya période wana ezali période de missionnaire. Ya ba missionnaire, période coloniale. Lomboloka ekozalaka na cadre ndaka nzambe. Ya kanisaki christianisme oyo ba memeli biso na ba missionnaire ezali yango mutu ko bikisa biso. Nzoka yali ko mibakisa lisusu libabe salité. Et c'est ça la signification. Po ezalaka na solo. Mono yakala kwa meinwana wa mote. Satana wandwa kila. Mono yakala kwa meinongi wa mote. Satana wandwa kila. Mono yakala kwa meiselo kya mote. Satana wandwa kila. Mono ya banza longolo kanti wange kame kinga kulukulwa mvindu kwani. Mono ya banza longolo kanti wange kame kinga kulukulwa mvindu kwani. Yakala kwame muntu amote Satana. Alors, nazalaki na kamoto mala o mesata bengolinga. Donc c'est normal, ba missionnaire ba monaki ya jeton pa na bango. Monaki le voilà qui jeton et pas na bango et ça s'est avéré également que zali bongo. Zali bongo. Kuna nini ba pengana kelasi. Ba limbeke le société. C'est que ben intérêt ya misa fasi ezalaki te. Sima ya ye kosala etumbu, papa Fwasi akozonga lisusu olingomba. Ye akobaki na musala na ye ya kozwa nzembo omboka Zonzo Ntampa. Na songi ya tata Kilengokele, mokonzi ya mboka Zonzo Ntampa, na ba missionnaire ya Ngombe Lutete, tata Fwasi akofunda na leta pe akokende kosala boloko omboka Tezville lelo Mbanza Ngungu, se na ntina ya likambo ya nzembo. Sima ya sanza misato ya boloko, nde tata Fwasi akozonga na mboka Zonzo Ntampa. Iye musani akozwa nzembo bandaka yendengene. Ye musani ya nzembo tuisaki yeminge. Ye abutamaki na 1920 Fwasi. Wetaka wana 1920. Mais maintenant, nous connaissons la protection. Bon, azaku zwa nzembo, nzembo na izali mumbe ko bangeleza babuye batindi na boloko, akiusha na boloko na TV. Kola banzembo na ye. Oui, Fwasi sala ki boloko pola bakamba nzembo zwa kumuna. Pamba te balinga ka yete pora nzembo. Si tu chef mfumu chef du village azala ko na mfumu kilengo kole. Bazala ki contre Fwasi. Bazinga ka yete contre bola banzembo obuzali kumona. Bakangi bazokanga ye. C'est ça la situation. Na mikolo milandaki, nde tata Fwasi akozwa nzembo moko oyo ekopesa bopikiliki na kondima na ye. Lusingamu kelukala jakako okumafwa usinga bololwa abeledi
uzulubesa lesima mulumbukine kwa kukatuka luzingamu kelukala minyoko mikozala lisusu te nguya ya liwa ekolongolama bapetwi bakongenga na lola omokolo wana liwa ekolongwa olikolo bisika bizali kuna bandimi bakosepela bapetwi bakongenga olola omokolo wana liwa ekolongolama minyoko mikozala lisusu te nguya ya liwa ekolongolama bapetwi bakongenga na lola omokolo wana liwa ekolongwa kelukala nyakako okumafwa kusinga bololwa abeledi uzulu besa lesima mulumbukine kwa kupatuka olikolo bisika bizali kuna bandimi bakosepela bapetwi bakongenga olola omokolo wana liwa ekolongolama luzingamu kelukala jakako okumafwa kusinga bololwa akeledi uzulu besa lesima mulumbukine kwa kupatuka luzingamu kelukala jakako okumafwa kusinga bololwa akeledi uzulu besa lesima mulumbukine kwa kupatuka olikolo bato bakozalaka baserafin na bashérubin bakoyembaka nzembo na lola maladi mpe liwa ekonyatama luzingamu kelukala jakako okumafwa kusinga bololwa aveledi uzulu besa lesima mulumbukine kwa kupatuka luzingamu kelukala jakako okumafwa kusinga bololwa aveledi uzulu besa lesima mulumbukine kwa kupatuka olikolo lifuti lizali kuna bayebayiki mpiko bakomona yango bapetwi bakongenga olola omokolo wana liwa ekolongolama luzingamu kelukala jakako okumafwa kusinga bololwa aveledi uzulu besa lesima mulumbukine kwa kupatuka luzingamu kelukala jakako okumafwa kusinga bololwa aveledi uzulu besa lesima mulumbukine kwa kupatuka. omokolo ya le 7 septembre 1956 libala moko ebongisamaka omboka mputu tata fwasi mpe ayaka olibala wana kuna nde bakokutana na moninga na ye tata Nsambu Twasilwa André. Tata Nsambu akomema tata fwasi na mboka Kinshasa ekomaki ye omboka Kinshasa. Tata Mr Fwasi azalaki kovanda na ndako ya tata Nsambu André. Yende akomema tata fwasi
epai ya papa Joseph Diangenda Kuntima, mokonzi ya bule wa yambo wa lingomba ya tata Simoni Kimbangu. Azalaki na zonzo ngai mboka na ngai Mputu petite 10 na yibite ko soko kuzala 12 km ou bien 20 km Mputu na zonzo mais ngai mutu nakenda kuzoye toya na kisasa na simba taona nje na kekula kisena papa sapela ngai mingi wewe na tambula na mangumba kwa mwana yeba mwana fasi. C'est ça, bien on a eu là. Mais après, on a vu dans le camp. tant que vous avez une autre makasi. On a makasi. Tant on a vu na kikutika na kamba, tukenda kwenda na zone zote. Na kikutika na kamba, akufika na kamba, akamasi basala kwa kamba. Tango papa Diangenda monaka ye, papa Diangenda lobina ye, moni ndenge yo ozali moto ya ordinaire te. Ozali moto moko ndenge oyaki ozali moto fote ya kabatu nde osolola basololi tango esili bakabwani abimi kaka kobima tango abimi azinze Epai mosusu tosengeli koyeba ete tata Mr. Fwasi azalaki pe na don to likabo ya koyeba kokesanisa nzembo oyo ezwami na nzela ya molimo to te. Ndakisa ya nzembo oyo. Haleluya. Kwende kunyame. Kwenda kwa kwenda kuna kwa tata. Kuna chese cha lunga. Kemo. Alors basi fazo ngisaka mono kontu kide. Mono misafa tango yuki. Havi ngai kuna tukidi nzembo mkunga wa meza nzembo ya mesa Namba composer ou composer. ya composer capter ili banzembo bele Siko tangu yala bakande ngamba mu ba pekisi nzembo bwana. Misha fasi azaki suki ya pekisi ni kama nzembo mais tiens suki ya pekisi nzembo bwana yeye masute Apparemment sans kitoko. Suza kitoko oye makango pala lingomba kasi tango mista yeko yoka nga binzembo wana oye balsute Ye papa Mr. Fwasi abalaka te arena mwasi te. Abalaka te, azalaki muntu mukandenge mususu abalaka te Fwasi. Azalaki muntu ndenge mususu. Soko mone azali kula avegre kula mona kate orke no, azali muntu ndenge mususu. donc alaki na domoko obenga génie non seulement ya banzembo mais na mona ye boye mbala moko te mbala mibale te mbala mingi même na côté ya particularité na ye côté ya soka zo côté ya abandaki ko alaka très dur na mater na ye côté ya masumu surtout kindoki surtout ala kindoki ako di banga bandaki ko beta ona kindoki mais oyo ebandaki kokamwisa ngai soki alingi koteya oye kozwi bible kotie wana akozwa bible apesi bino baverse kaka na page oyo akofongola nde yango wana verse oyo bokotanga akoluka te asala te aluka epuis akokamata nde mosu bible apesi na moto atanga mais bible nyonso ezalaka na moto na ye eloko ebandaki kokamwisa ngai paya Mr. Fwasi banzembo na ye soko otali na lingomba azwi banzembo ebele to desa moke banzembo parce que kuna na direction tozali na bamale mosusu oyo Mr. Fwasi banzembo atika ti lelo oyo kuna na dirigeant parce que bureau ezalaki na Bongandanga 22 banzembo nyonso toza koplase ti lelo banzembo ezali banzembo misa ezalaki différent sikoyo oyoki yango kaka fo yebaka oyo nzembo ya Mr. Fwasi. Olingomba ya tata Simoni Kimbangu, tata Mr. Fwasi azwa banzembo mingi penza. Ndakisa ya banzembo oyo. Kunchia velela tusinga kwenda, Yesu singa kutufila, ukondolo diluye kinsa, nga Yesu luzi.
kuntia velela tusinga kwenda Yesu singa kutufila kukondolo dilu yekinsa na Yesu uluzi ontinwe sulu kutika baveleki munsi ya nkembo kekubakotesa bosi imvula tia kesinga nopesa nikondwa vuvu besinga bubula iyandikaka uvana lusadisu vantandwe sulu kunti ya ntotompe kana umvwa makeu na nkutufuluko zola kwa nzambi kwa singa kikiru. Par exemple, Alléluia, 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 Talamvuluzi, Alléluia. C'est Mr. Foisse. J'ai mon époque. Yesu ikulanda, kuna kukondolo diluye kinsanga do, unataki. Ongeye wasona menekala landa mfuluzi ngeye yenzwa kusiwa vuluzwa landa Yesu Ongeye wasona menekala landa mfuluzi ngeye yenzwa kusiwa vuluzwa landa Yesu buzulu ongeye wasona yo motosili kokomama landa mobikisi yo nanda kuna yo okobikisama landa nkolo Yesu olikolo ngai awa nazalaki mosumuki nakoki mpe kobikisama landa Yesu olikolo ngai awa nakosalaka mabe nakoki mpe kobikisama landa Yesu okobikisama yo motosili kokomama landa mobikisi yo nanda kuna yo okobikisama landa nkolo Yesu olikolo ongeye wasona menekala landa mfuluzi ngeye yenzwa kusiwa vuluzwa landa Yesu buzulu awa nasundolaka yo okoki mpe kobikisa ngai landa Yesu olikolo awa nasundolaka yo okoki mpe kobikisa ngai landa Yesu olikolo yo motosila kokomama landa mobikisi olikolo yo nanda kuna yo okobikisama landa Yesu olikolo. Na 1992 otango bakimbangiste basengaki bolimbisi ya lisumu ya koko Adamu na Eva, Lingomba aponaki mwa banzembo ya mabondeli pona mululu wana. Kati na yango ezwamaka nzembo ya Mr. Foisse oyo. Yesu mwe ewongwe awe inenda kolwagile esamukutu hokuwayo kwe mukenda za budo umpuluza Yesu
masumu kobanga na kokomela ndenge nini esika ezali yo libondeli na ngai kutu oyokaka te na mawa na yo obikisa ngai. Ngai namonaka nzela ya sembo kasi natiolaka yango mpo na toli ya bato ya mobulu. Tata naye komizongisa. Masumu kobanga na kokomela ndenge nini esika ezali yo libondeli na ngai kutu oyokaka te na mawa na yo obikisa ngai. Na sepelaka mingi kosalela Satana. Ngai nakanisaka ezalaka nzela ya lobiko, nzokande yango ekobungisa ngai. Masumu kobanga na kokomela ndenge nini esika ezali yo libondeli na ngai kutu oyokaka te na mawa na yo obikisa ngai. Tata naye komitika pamba te nasili kososola mabe na ngai. Tata naye komitika na bongwani yamba ngai. Masumu kobanga na kokomela ndenge nini esika ezali yo libondeli na ngai kutu oyokaka te na mawa na yo obikisa ngai. Lisusu tokoki koloba ete Tata Fwasi atikili biso bomengo ya banzembo ebele penza na lingomba ya Tata Kimbangu. Ndakisa ya nzembo oyo banganga nzambe bakoyambelaka bana mikolo miso ya yenga. Bana boya komikomesa na nkembo ya mobikisi. Boya kolata motole couronne epai ya Yesu mobikisi. Ngonga ya likolo elingi kobeta ngon. Bato ya nzambe balingi kokota ngele. Bana boya komikomisa na nkembo ya mobikisi. Boya kolata couronne motole epai ya Yesu mobikisi. Ngonga ya likolo elingi kobeta ngon. Bato ya nzambe balingi kokota ngele. Mais comment se fait-il que y banzembo akozwaka na Kikongo oyebi nzembo kwa misa fasa lingala banzembo soki ya lingala ta ya français eza ebele. Ah bon? Eza ebele ya ba Noël ya ba nini voilà ba
nous sommes tous joyeux. Voilà Bana qui les sauvait, oui. Voilà Bana, nous sommes tous joyeux. Voilà Bana qui les sauvait du ciel. Voilà Jésus là-bas à Bethléem. Les amis, ça passe. Voilà qui les sauvait là à Bethléem. Le Fils de Dieu nous est né là à Bethléem. Voilà Bana qui les sauveur du ciel. Voilà Jésus là-bas qui les sauveur du ciel. Voilà Jésus là-bas à Bethléem. Banzemwe qui ça soit lingala ezali. Et il y a français, il y a Kikongo, surtout Kikongo. Là c'est pas mal, pas mal. Bon, pour nous, ça, particularité, il y a apport, il y a un Mr. Foss, la hymnologie qui me et c'est ça, ce que tu as dit, Mr. Foss, c'est Nzembo Naye. La majeure partie en Nzembo Naye, ils allaient christocentriques. Donc, aïe, pour la qui s'habille, même pour la Nzembo Azalaga Nango Kuna, nous sommes les christocentriques. Mais si vous voyez pour la qui s'aille, la vraie. Le Christ véritable, non pas le Christ historique. Tout tourne autour il y a Christ. Quand dehors il y a Christ, dehors il y a Kolo Yesu, il n'y a pas de salut. Il n'y a pas de salut. Il n'était souvent Vinzembo ya Vava Mwana Nzambi Kekizo Vavanza Yuma Fwa Masinga Fuluka Vava Lungi Kuzulu Bemana Kutama Osimpungi Isatatula Utusisiko Emvuduzi Mulantangu Yambaninu Anazinda la nate Yambaninu Posibesa Vuluzwa Christocentrique Ankwa Masumu Nuisa kwa Yesu Nuisa Takimbangi Dinwe Zulu Vuluzi Christocentrique. Donc point central nango ezali Nkolo Yesu. Yo na banzembo surtout Mr. Foss a zwanzembo no lingami. Banzembo nyosu ezali mais on tinzulu oya liboso wana nzembo na lingango mingi. Yandi kaka uvana lusadisu vantandwe zulu ekunsi antoto. Yemba ngona mwana. Tinwe zulu ukutika baveleti. Nsi yankembo kekuba kotesa. Bosi impula tiya kesingano kesa. Mikondwa bubu besinga fungura. Iyandi kakao vana lusadisu Vantandwe zulu kunsi ya totope Kana umvwa makeu na kutufunuko Zola kwa nzambi kwa sunda kikiru Bongo sangisa ba Ningongo nyoso mine papa vezali kambute vezali kambu Vumbura besinga vumbura Eko telengana milimo ya Satana ekozala bileli na bileli tango kelelo ya suka ekobeta. Ndeko na ngai tambola tokende na biso likolo epai ya Nkolo Yesu. Bongama na yo ndeko tokende na biso likolo. Bako sambisama bato banso ya mitema mabe. Bako kende olifelo esika bako zwela etumbu ya masumu na bango. Atako nazali na bozwi ekosalela ngai nini sika boye.
tala baninga bakei na bango na epemelo. eza kido ntango azalaki na protestant eloko oyo babenganaki ye po banzembo na ye azalaki kozwa bangelese baza komona yango lokola te baza komona yango banzembo na ye eza banzembo ya kimbangu kobengana babenganaki ye azalaki kozwa banzembo soki otali na buku ya banzembo ya protestant plus de 13 cantiques et me côté déjà na buku. Et komaki biso na 1971 tata Fwasi akozwa bokono to maladi. Atako Lingomba asalaki maso mpona kosunga ye kasi esimbaki kaka te. Au mokolo ya le 26 juillet 1973 awa amonaki ete nzoto na ye etungisamaki mingi na maladi. Ye asololaki na papa Mfuma Mbanza Salomon Dialunga na Kiangani pe amosengaki ete apesa ye nzela akende kopema na ye. Kasi tata Salomon Dialungana akoyebisa ye boye. Te, yo koki kokufa lelo te. Zela feti ya matondo eleka. Pamba te, soki yo okei sikoyo, feti ya matondo ekozala penza elengi te. Esalemaki se bongo. Molulu ya matondo wana ezalaka wuta mokolo ya le 28 juillet kino le 29 juillet 1973. Na mpokwa ya mokolo ya le 30 juillet 1973, tata Fwasi Lucien akobengisa lisusu papa Dialunga na Kiangani pe akoloba na ye boye. Tata, pesa ngai nzela nakende kokutana na mokonzi Yesu. Pamba te namoni ete tango na ngai ekoki. Se o esika wana papa Dialungana apesaki mitindo ete ba changer bilamba. Sima na yango papa Mfuma Mbanza abondelaki. Sima kaka ya libondeli nde tata Fwasi Lucien akufaki na ye na kimia. Ezalaki bongo au mokolo ya le 30 juillet 1973. Bokundami bwa tata Fwasi Lucien bo salemaka au mokolo ya le 2 août 1973 na cimetière ya Ngombe Kinsuka bomboka Nkamba. Matanga ya tata Lucien Fwasi ezalaka ya lokumu pe ya nkembo penza. Kutu bana misato ya papa Simoni Kimbangu totangi bongo papa Charles Kisolokele Lukelo, papa Salomon Dialunga na Kiangani pe papa Joseph Dangenda Kuntima bazalaka banso obukundami bwa ye. Na malita ya Ngombe Kinsuka papa Dangenda akozwa maloba ye ete batata na bamama tata Fwasi asili kolonga akomi solo mutu munene. Solo se solo namoni tata Fwasi balatisi bilamba ya lino pe avwandi na kiti ya nkembo.